Atiki RDC ou bien Nzambe a lâché RDC, on va parler ça avec les Yango nyonso bakolanda biso au nom de Christ Jésus, amen. Amen. Bato bazalaka pembeni ya bamusicien, moi je suis pasteur, naza wana kaka mpona évangile. Rôle na ngai ezali mpona salut des âmes. Nakobanda koya te na bando kovandela baFally. Faut pas koconfondre biso na bato mosusu te, na bafaux pasteur oyo bazwa mandat te. Eza na ntango moko bakosaki bato que ce sont des pasteurs, mais heureusement le Seigneur Jésus-Christ asalobaki na Matthieu chapitre 7 verset 20 ke bokoyeba bango na bambuma na bango. Donc bango baza baanalyste. Tolingi oyo meko expliquer biso, est ce que baâme ya bato wana bakufi na kati ya concert wana, est ce que bazala enlevé, bakende paradis to? Non, ça wana fo nazala clair, ce sont des âmes perdues. Tomoni mpe garçon moko akufi, azalaki mwana ya pasteur, ase retrouve na case ya concert ebetamaki ya Fally, mais mwana ya pasteur akufi. Est ce que papa pasteur abandaki koteya mwana ye bien te, ou bien ezalaki juste pasteur azalaki na bakomba komonaka kobungisa kaka mwana moko abotaki na kati ya concert? Non, ça se passe comment na vie na bino, les hommes de Dieu, komona mwana yo kose retrouve na kati ya concert akufi? Ok, l'homme de Dieu, mais ntango oyo ozoba bongo, nauta koyamba dernièrement un prophète, toparlaki ne sur mambo ya mboka, obi ke nyoka mwa moto atelemi na kati ya Est. Nayebi soki eza devin. Nyoka. Avant silisa, c'est un devin, bazoluka baatire attention ya chef de l'État. So ozolanda nga, okeba na minute oyo bato ya makiona bakoprofite. Je crois ke okendaka na église, je pense que eza église na Philadelphie. Philadelphie. Okenda église, Bible oyo nga nasimbi oyo, yo mpo otangaka yango, fungola Matthieu 24, omonaka makambo ezama na RDC. Jésus asalobaka yango eza accomplissement. Nzambe acréaka Congo te. D'ailleurs Congo, l'Afrique, mindele nde bakabola babiloko wana. Nzambe aza congolais te. Mais chef de l'État, tomonaki asalaki, asangisaki banani, baéglise de réveil nyonso, asangisaki bamidima, bakimbangiste, bacatholique, bakende kosala prière na Martyr mpona kopriele mboka. Mais jusque là, l'homme de Dieu, bilelo bilelo kaka, toloba te. Bon, na parti oyo nakoloba ni kosambela mpona mboka. Kosalisa bareligion nyonso eza mabe te, c'est biblique. D'abord wana eza œcuménisme. Oyo chef de l'État asalaki. Bon, eza faute, eza pas chef de l'État te. Faute ezali epai ya bachef ya baconfession religieuse wana. Oyo asambelaka Yesu aza mwana, oyo asambelaka Yesu aza Nzambe, eza déjà baconfession mibale boke kosangana ndeni. Sikoyo eza kosambela nini? Yesu mwana, oyo anasambeli te Yesu Nzambe. Sikoyo nani azoyoka nani? Sikoyo mpo nasambela na amour ya mboka, naza na besoin te ke il faut nakomela chef de l'État. C'est ça le mal. Bakonzi, soki bokozwa libakwa malamu ya kolanda, c'est ça le mal. Est ce que nga pasteur, il faut nakomela bourgmestre? Amour ekotindika nga, nayebi ke kimia na nga ezodépendre na RDC. Soki Est ya mboka na nga eza malamu, nakolia pomme de terre, ekopesa nga santé ya malamu. Nakolia carotte ya Goma, ekopesa nga santé ya malamu. Nakolia makayabu, nakolia matungulu, baentreprise ekozala kuna. Bana oyo nazoteya liloba Nzambe bakozwa misala, bakopesa nga dîme, naza na avantage. Eloko ekopuse nga ngai nasambela mpo na ville oyo ngai navandi, yango wana c'est l'amour. Naza na ntina te président de la République, naza na mposa tosala prière mpo na nation. Covid eza ya Europe déjà, Covid ezofrappe makasi na Chine, Covid ezali. Ngai naza na frère moko bato tia en quarantaine na Chine, ezali esili te. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana. Nzambe ya le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaréen, lipamboli oyo emonanaka te mpe mimamaka te. Efada, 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 thank you Fada. Cher ami fidèle, balandi nyonso toujours bozwaka libaku ya kolanda biso na kati ya chaîne na bino ya les Nazariens TV na kati ya émission na bino Table Sainte oyo eza présenté par votre humble serviteur Dadi Mukwaya. Je dis un grand merci une équipe mobimba ya les Nazariens TV. Je dis un grand merci à la servante de Dieu Mama Tiffany Mokwa pour la confiance au pesika. Je dis un grand merci na mon cameraman oyo aza nsima ya caméra oyo assiste nga na mokolo ya lelo. Lelo Table Sainte, naza moko ya bapasteur na kati ya mboka na biso avec les pasteurs Emmanuel. C'est avec lui nous allons nous entretenir tout au long de cette émission avec le pasteur Emmanuel. Restez branchés, restez connectés dans votre chaîne Les Nazareth TV. Ba sujet eza ebele, on va parler les sujets oyo tolobela corps du Christ. Tosimba mwa corps du Christ et puis tokosimba lisusu sujet oyo ya mboka, ndenge mboka na biso s'est passé, ndenge guerre eza na kati ya Est, ndenge tomoni ba M23 déjà bakomi déjà aux environs pour ba récupérer ville ya Goma. Est-ce que Nzambe atiki RDC ou bien Nzambe a lâché RDC? On va parler ça avec le pasteur Emmanuel. Avant d'abord présenter bino l'homme de Dieu, le pasteur Emmanuel, nasenga na régie atia zo vraiment cantique oyo édifie bana ya Nzambe, esala bana ya Nzambe lokumu, losako mokonzi ya la servante de Dieu Mama Tiffany Mokwa, et puis on se retrouve après cette chanson. Katela, katela, katela. Allez, katela, katela, katela. Kaka, kaka. Yambalo ya ta bapasteur bakokata. Allez, katela, katela, katela. Katela, katela, katela. Kaka, kaka. Bina na yo, bina na yo. Yambalo ya ta baministre bakokata. Katela, katela, katela. Azonga nani Eli, toke yango nani yango kele zonga nsima, zonga nsima. Betele nzambe minene. Kata losako. Nazokatela Nzambe losako na se sikoyo, tozokata losako sikoyo kuna. Nalingi nakatela Nzambe losako, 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 losako awa. On y va, on y va. Allez, katela, katela, katela. Allez, tozozonga sikoyo, tozozonga boye, tozozonga boye, tozozonga. Tikelanga nzela, tikelanga nzela, tikelanga nzela. Nazozonga, s'il vous plaît, tika nzela. Yoka, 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 yoka. Olingi libala, olingi kobota, olingi mosala, mpona nini? Ah, ah, ah. Si, si, si. Alors na émission oyo esali plaisir na Philomène moko ya motema ya Bivens de Yombo, esali so plaisir à trois fois boss Jack Pro depuis France. Na émission oyo losoko mokonzi esalaka bino plaisir. Naosenga na mon caméraman oyo aza nsima ya caméra afin de présenter bino le pasteur Emmanuel. Bonjour, l'homme de Dieu. Oui, bonjour, bonjour mon frère. Santé ndeni, comment vous allez? Nzambe akosala grâce, Nzambe akosala grâce, santé eza malamu. Ok, moi jati par rapport à bato nyonso encore bazwi libaku ya kolanda osusu na kati ya chaîne ya biso ya Les Nazariens TV. Na bainternaute nyonso mpe na Les Nazariens TV. Les Nazariens TV, Nzambe apambola baabonnés na bango nyonso bakolanda biso, baabonnés, Nzambe ayeba na kopambola bino, santé na bino ezala malamu, kimia mokonzi ebatela bino. Ok, merci vraiment, l'homme de Dieu. Vu que non, oh, ils ont émission chrétienne, la chaîne chrétienne, on ne peut pas commencer cette émission sans tout comme moi, beaucoup de prière, moi, quelques minutes par rapport à tout nyonso, bazuli bako ya kolanda en ce moment. Oui, topesi yo merci Seigneur pour la grâce oaccordé biso, lipamboli eza so likolo ya bango nyonso bakolanda biso. Nyonso tokopartage na émission oyo ezalaka mpona édification. Ebakisa mpe un plus na foi ya bango nyonso bakolanda biso, au nom de Christ Jésus, amen. Amen. L'homme de Dieu, l'homme de Dieu, tokotanga d'abord sujet oyo tokolobela mokolo ya lelo. L'homme de Dieu, lelo tozoyeba te corps du Christ ekomi wapi, corps du Christ ezokende wapi. Aujourd'hui tozomona bapasteur bazose retrouver na kati ya mokili. Tobita d'abord phénomène oyo sepasaki na kati ya Stade de Martyrs, notre artiste Fally Ipupa abetaki. Tomonaki un de vous, pasteur Denis Lessi, koleka kosala prière de ouverture, et puis tomonaki mpe notre frère José Nzita koannonce, kobenga bato baya na concert ya Fally Ipupa. Et tant que homme de Dieu, tant que pasteur, omonaki yango ndeni ntango omona bato baoyo ya bino kosala baannonce, kosala propagande mpona musicien neti Fally Ipupa, abaobenga bana ya Nzambe baya na Martyrs, esalaki yo ndeni? Bon, merci beaucoup. D'abord, nakolinga naloba boye, ndenge obandi likambo etali corps ya Christ, faut faire très attention. Corps ya Christ eza malamu, ezotambola malamu, mpe corps ya Christ mokolo moko te kotikala kobeba. Bato bazoconfondre église corps ya Christ na baassociation, na bamutualité, na bafausse église oyo bato bazosala. Eza te parce que bapesi bino personnalité juridique epai leta, bokomi corps ya Christ. Eza te parce que boza communauté moko boye nde boza corps ya Christ. Corps ya Christ emonanaka te, c'est une église spirituelle. Yango mpe tobengaka yango, selon l'évangile, l'épouse ya Seigneur Jésus Christ. Na misu boye okomona ye te soki oza spirituel te. C'est-à-dire tozalaka na baeglise locale, toza mpe na église moko, corps ya Christ. Yango moni Jésus Christ alobaki na Pierre: «Oza Pierre, c'est sur cette pierre que je bâtirai mon église.» Église yango wana moko, corps ya Christ. Corps ya Christ eza KBC te, corps ya Christ eza église de réveil te, corps ya Christ eza église catholique te, eza batabernacle, bamessage ya temps de la fin te. Église moko oyo Christ alobaki: «Na kotonga likolo ya libanga.» C'est ça corps ya Christ. Mpe abakisaki abi: «Les séjours de mort ne prévaudront pas contre elle.» Donc kuna mabe ekotaka te, kuna ténèbre ekotaka te, kuna mbindo ekotaka te. Yango na répondre que corps ya Christ ezokende kitoko, ekosuka mpe kitoko. D'ailleurs, c'est ça l'église oyo ekozala enlevé, église oyo kokende na rencontre ya époux, parce que ye aza épouse. Faut pas koconfondre yango na baassociation, na bamutualité oyo bato bazosala lelo. Nangaki nona répondre na corps ya Christ. Corps ya Christ ezokende kitoko mpe kokende kitoko kolandisama ye moko nango abaki ke le séjour de mort ne prévaudra pas contre elle. Naza analyste te, parce que mabe moko boza nango, soki boza na baproblème bafali, il faut koinvite baanalyste, bato bazalaka pembeni na bamusicien. Moi, je suis pasteur, naza wana kaka mpona évangile. Rôle na ngai ezali mpona salut des âmes. Nakobanda koya te na bando kovandela bafali. Il faut pas koconfondre biso na bato mosusu te, na bafaux pasteur oyo bazwa mandat te. Eza na ntango moko bakosaki bato que ce sont des pasteurs, mais heureusement le Seigneur Jésus Christ asalobaki na Matthieu chapitre 7 verset 20 ke bokoyeba bango na bambuma na bango. Donc bango baza baanalyste ya musique profane. Malamu faut koinvitaka bango, bango nde babetaka masolo ya Fali. Naza na commentaire oyo nga nakotya comme étant pasteur. Commentaire nini nakotya? Parce que nga naza membre église, naza mpona salut des âmes. Makambo ya Fali, Fali nayebi, c'est un Congolais, musicien congolais, c'est tout, na se limité wana. Mais par rapport oza auti olobaki oza sauveur des âmes, par rapport il y a eu des morts na concert wana, tolingi omeka expliquer biso: est ce que baâme ya bato wana bakufi na kati ya concert wana, est ce que bazala enlevé, bakokende paradis to? Non, ça wana faut nazala clair, ce sont des âmes perdues, ce sont des âmes perdues. Mais ngai déranger nga na eloko te, parce que bato bakufi kaka na concert te. Chaque jour eza na bao bakufa na nzala, eza na bao bakufa na nini. Na malaria, eza na bao bazokufa na sida, bao bakufa na cancer, bao bazokufa na baaccident. Ndenge moko mpe liwa ekangi yo na concert ya Fally, eza liwa oyo ezali na motuya. Okufa na concert, okufa na maladie, okufa na accident, okufa na empoisonnement, problème eza okufa en Christ. Oyo eza na motuya yango wana. Liwa eza promesse, liwa eza mpona motu nyonso. Problème ezali ke bao bazolanda nga, soki bakozwa libako kolanda nga, prépare liwa na yo. Soki ekomeli, okufa en Christ, wana nde okozala sécurisé pour que à l'avant de la cage et au son de la trompette osekwa, okende na rencontre ya Christ. Il faut bato bayeba ke après liwa, vie mosusu ezali, promesse ya vie ezali. Mais soki liwa ezwi yo, ezwi na position ya malamu, ezwa yo en Christ Jésus. Et moi, je ne crois pas que moto aza en Christ bakokuta ye na concert ya Fally. Là, faut tozala sans tabou, même soki Fally akoyoka makambo, parce que ye mpe aza âme, parole etouche ye mpe, azala en Christ mpo aza na espérance ya résurrection. Donc makambo tozoloba eza moto te moto aloba yango, c'est le Seigneur Jésus Christ. Na Fally na bafana na ye, c'est le moment babongola mitema, bacroire en Christ. Soki bakufi en Christ, nde résurrection eza mpona bango, parce que promesse ezali na 1 Thessaloniciens chapitre 4, à partir ya 13e verset okiti: le mort en Christ bakoressuscité premièrement, bakochange bacorps, bakokende na rencontre ya Christ. Bato babosanaka yango te. Mais mpona bango bakufi na concert, ezali baâme moko perdu. Là, sincèrement, na lumière ya parole, makambo ya résurrection etali bango te, parce que eloko bakei, bakendaki, eza koédifie te. Eza koédifie te. Tomoni mpe garçon moko akufi, azalaki mwana ya pasteur, ase retrouve na cast ya concert ebetamaki ya Fally, mais mwana ya pasteur akufi. Est ce que papa pasteur abandaki koteya mwana ye bien te, ou bien ezalaki juste pasteur azalaki na bakomba komonaka kobundisa kaka mwana ye moko abotaki na kati ya concert? Non, ça se passe comment na vie na bino, les hommes de komona mwana yo kose retrouve na kati ya concert akufi? Mwana ebangisi bino mpo babi mwana pasteur. Mwana pasteur nde nani? Aza motu, aza na makolo mibale, aza na miso mibale, matoi mibale, aza motu. Oyebi combien de pasteur bakota concert wana? Peut-être pour liwa ezwi bango te. Il y a même des pasteurs bakota concert. Omonaki avant concert, bapasteur bakende kosambela kuna ke concert esimba. Sikoyo yango wana esimbi, bato bakufi, makila bato wana même na moto ya bapasteur wana. Donc batiki, badévie mission oyo Seigneur apesaki bango. Moi, je ne crois pas qu'un pasteur, Seigneur akoki kobenga ye po akende kosambela mpona réussite ya concert ya musique profane. Non, ozomona eloko wana, ça fait mal. Mwana pasteur, mpo kaka aza mwana pasteur, okoma donc papa na ye ateya ye sali eza teke mpo aza mwana pasteur, sali eza mpe teke mpo aza pasteur, parce que apôtre Paul alobi ete litomba nini na nsima koteya bato, nga moko napika te. Soki apôtre azotalisa biso ke oki mpe koteya bato, yo moko piki te. Donc aza mwana pasteur, akei, âme eza perdu. Ok, merci vraiment, l'homme de Dieu, âme eza perdu. L'homme de Dieu, tobeta sikoyo affaire ozo troubler mboka na biso. L'homme de Dieu, jusque là, on n'arrive pas à comprendre. Est-ce que Nzambe atiki RDC to ndenge nini? Chaque jour, guerre na Est, ba maman ko violer, bana koboma, ba désordre, ba catastrophe eza na kati ya Est. Jusque là, vous les pasteurs, est-ce que Nzambe alobela bino te pour na RDC? Olingi Nzambe aloba nini? Nzambe aloba nini? Nzambe aloba nini? Bien aimé, olanda baprophète flatteur te. Moni badevin, ce sont les devins. Bato bazoya: Nzambe alobi bo mpona RDC, Nzambe alobi bo mpona RDC. Baza koattirer nde attention ya chef de l'État na gouvernement mpo bapesa bango enveloppe kaki. Bato nyonso to wana ozomona wana. Pourquoi nazoloba bongo? Totanga. Naza na Matthieu chapitre 24, nazwi verset 4. Jésus leur répondit: prenez garde que personne ne vous séduise, car plusieurs viendront sous mon nom en disant: c'est moi qui suis le Christ. Et ils séduiront beaucoup de gens. Vous allez entendre parler des guerres et des bruits de guerre. Gardez-vous de vous alarmer, car cela doit arriver. Mais ce ne sera pas encore la fin. Une nation s'élèvera contre une nation et un royaume contre un royaume. Il y aura par endroit des famines et des tremblements de terre. Nani moto azoloba? C'est le Seigneur Jésus-Christ. Asi aloba avant RDC ezala, avant biso nyonso tozala. Le Seigneur asi aloba. À part oyo bolingi aloba, soni aloba na ndoto, parce que la prophétie, ntango ezopesama, efe epesama na analogie ya foi, c'est que en accord na foi. Foi awa eza enseignement. Enseignement yango oyo Jésus Christ ye moko asi alobi ke esengeli ya moto akolongola yango aza te. C'est que makambo oyo tozomona, Rwanda contre Congo, parce que naza mpe patriote, naza patriote. Nayoki chef de l'État alobi par rapport ya bapreuve oyo bato ya mayele ya mboka na biso baza, ce sont les Rwandais nde baza koagresser biso. Awa eza clair, awa eza clair. Comme état congolais, ekosala mpasi, mais soki nazongi na esprit ya évangile, ngai nakokamwa te. D'ailleurs, Christ moko ntango alobaka bike bolela mpo nango te, esengeli ekoma. Eloko nini ekokoma? Bokoyoka guerre, bokoyoka bruit de guerre. Yango tozoyoka na Goma guerre, bruit de guerre. Yango tozomona Rwanda comme une nation a agressé une autre nation oyo toza RDC. Ça, c'est la parole de Jésus Christ, c'est-à-dire ezali promesse, eza prophétie. Nzambe asa aloba. Awa tozovivre nde accomplissement. Accomplissement ya prophétie. Ya prophétie. Sikoyo yo oya susu na likambo nini mpo ya koloba? Awa M23 ti bango deya kozwa, deya bakoma presque na ville ya Goma. Mais il faut faire très attention, hein. Wana bato bakolanda biso ebele, faut faire très attention. Nani ayebi soki bani bakoma na Goma? Oui, tomona deya bajournal azopublier. Omoni, makambo eza, likambo eza ezotouche sécurité nationale. Ntango ozoloba biloko wana, foza na précision. Oui, tomoni bajournal même ebimi, omoni deya presque kilomètre baatterri. Ah, soki ozala baélément, ça va, mais ngai naza na baélément wana te. Ngai nayebi kaka ke na Ghana eza ya kokangama. Dernièrement bazalaki na Rutshuru et par après nayoki ke bavoya héros na biso barepousse bango. Information wana eza na bango wana. Ok, l'homme de Dieu, mais ntango oyo ozoba bongo, nauta koyamba dernièrement un prophète, toparlaki ne sur mambo ya mboka, obi ke nyoka mwa moto atelemi na kati ya Est. Nayebi soki eza devin. Nyoka. Avant silisa, c'est un devin. Bazoluka baatire attention ya boye. Chef de l'État, so ozolanda nga, okeba na minute oyo bato ya Makiona bakoprofite. Je crois ke okendaka na église, je pense que eza église na Philadelphie. Philadelphie. Okenda église, Bible oyo nga nasimbi oyo, yo kotangaka yango, fungola Matthieu 24, omonaka makambo ezama na RDC. Jésus asalobaka yango, eza accomplissement. Kolanda bacharlatan wana te. Mpo na bana na Nzambe, ezali basigne oyo ezolakisaki kala mingi te l'avènement du Fils de l'homme ezokokisama. Bongama, banga lisumu, luka kimia na bato nyonso, tout ça. Le monde ekotika l'éternel te. Promesse biblique ezali ke fin du monde ekozala. Pourquoi bolingi monde etika l'éternel? Oyo eza monde ya péché. Pensée éternité ezali, c'est-à-dire tozo na marche ya kokende. Omoni, il faut na kobanda ke Nzambe ntango asalaki moto, asalaki moto mpo avivre éternellement. À cause ya désobéissance ya moto nde tozovivre makambo tozali. Parce que moto achite, likanisi ya Nzambe eza po azwa motu. Yango moni mosala monene ayaki asalaki na ekulusu, arachete moto, asanctifie moto po azongise na position ya avant le péché. Yango tozobenga éternité, esika bato bakovivre éternellement. Monde ekozala juge, monde ekotikala éternel te. Kolo mokili akodétruire mokili mpo baoyo ya ye bakota na éternité. Baoyo ya ye ezali baoyo bazobanga ye, baoyo bazosalela ye na motema peto, bakokota na éternité, bakovivre éternellement. Monde ekozala juge. Pourquoi bolingi monde etikala éternel? Nayebi ke ezosala mpasi comme des patriotes. Nga mpe naza patriote, mais awa nazoloba na dimension spirituelle, nazoloba na dimension évangile. Esengeli promesse ya Nzambe ekokisama. Promesse ya Nzambe ekokisama. Tomona juste là, dans notre pays, il y a des gens où vont souffrir makasi, tolelalela, il n'y a pas des emplois, misala eza vraiment malonga te, bato bazonyokwama kaka. Est ce que eza kaka ke baprophétie ya Nzambe kaka moto ezokokisama? L'homme de Dieu, notre tobimi na kati ya Israël te, toyaka na kati ya esclavagisme ya Pharaon. Vous allez entendre parler de guerre et de bruit de guerre. Gardez-vous de vous alarmer, car cela doit arriver. Eza l'impératif, doit arriver, mais ça ne sera pas encore la fin. D'ailleurs, vous avez au début: une nation s'élèvera contre une nation, un royaume contre un royaume, et il y aura par endroit les famines et les tremblements de terre. Atangi nzala ekozala, nzala oyo osoloba wana, yango oyo ngai na wana tobotami. Tout cela ne sera que le commencement des douleurs. Ekozala commencement ya douleur. Nzala ekozala. Bino bozomona kaka RDC, pourquoi? Yo obotami na nini? Moi, 1900. Ya 1900 komo ozokaa nini aso? Ezalaka te, l'homme de Dieu. Biso ntango tozali bana mike, na kombe na biso, apartout na baterrain, tozomona bato basenga mbongo oyo bazali na nationalité nini? Baéthiopie. Lobi nzala ezalaka na Éthiopie, nzala ezalaka na Éthiopie. Ah, nzala eza te, ezalaka so omoni moto moke akondi, okane Tchadien. Lobi nzala ezali na Tchad. Papa, eza bapromesse publique, esengeli kaka ekokisama, esengeli ekoma. Jesus asakolaki, un vrai prophète, eza asakolaki. Esakolaki. Elingi koloba te ke Nzambe atiki biso, elingi koloba te ke Nzambe atiki RDC. Mpo d'ailleurs alakisaka aza Nzambe, malobo alobaki esengeli ekokisama, ekokisami. Tozovivre accomplissement ya parole de Dieu. Faut komema bato na sens wana. Donc bolingi oloba sikoyo ke nini? Nzambe aza Congolais? Babika Nzambe azala mwindu, Nzambe aza Congolais nde toyokaka. Boyokaka epa nani? Na bareligion mosusu. Nzambe acréaka Congo te. D'ailleurs Congo, l'Afrique, mindele nde bakabola babiloko wana. Nzambe aza Congolais te. Mais chef de l'État, tomonaki asalaki, asangisaki banani, baéglise de réveil nyonso, asangisaki bamusulman, bakimbangiste, bacatholique, bakende kosala prière na Martyr mpona kopriele mboka. Mais jusque là, l'homme de Dieu, bilelo bilelo kaka, toloba te. Bon, na parti oyo nakoloba ni kosambela mpona mboka. Kosangisa bareligion nyonso eza mabe te, c'est biblique. D'abord wana eza œcuménisme. Oyo chef d'État asalaki. Bon, eza faute, eza pas chef de l'État te. Faute ezali epai ya bachef ya baconfession religieuse wana. Oyo asambelaka Yesu aza mwana, oyo asambelaka Yesu aza Nzambe, eza déjà baconfession mibale boke kosangana ndeni. Sikoyo yo kosambela nini? Yesu mwana, oyo anasambeli te Yesu Nzambe. Sikoyo nani azoyoka nani? Omoni sikoyo ke awa foi eza moko te. Yango tobenga yango œcuménisme. Basangisaka Dagon na arche te. Soki osangisi Dagon na arche, okokuta Dagon aza kokweya. Mélange na makambo Nzambe ezalaka te. Sa prière wana ezalaki nango na effet? Eza ntina te, eza ntina te. Et puis. Eloko mosusu yango mpo na kosambela mpo na mboka, est-ce ezaka yosengaka stade? Est-ce oyebi ke yo so oza na motema peto na chambre na yo, okofuka mosambeli mpo na RDC, à cause na yo RDC ekozala sauve? Donc babiloko nyonso tu wana ezali manière ya kobimisa gouvernement mbongo. Tala, gouvernement, boza na makambo ebele ya kosala. Bambongo bozopesa bapasteur wana ekotongela biso. Awa toza na Kingasani, omoni avenue mo Mobutu ebima ti na Njili. Donc so batiango goudron na boulevard Lumumba, batiango goudron ekende kobima na Njili. Oye, bato oyo bavandaka na Masina, bato oyo bavandaka na Bibwa, mpo bakende Njili, fo bakende kokotela quartier, bande kokotela parti avenue Mobutu, babimi Njili, raccourci. Mbo enveloppe wana oyo bakende kopesa bachef wana, bachef religieux wana, basala yango ata nzela. Baprière wana eza eloko te, eza eloko te. Naboyi te ke basambela mpo na mboka. Tala Jérémie 29. Jérémie 29. Jérémie 29, Jérémie 29, verset 5. Bâtissez des maisons, habitez-les, plantez des jardins et mangez-en les fruits. Mariez-vous, engendrez des fils et des filles. Mariez vos fils et donnez vos filles en mariage, afin qu'elles enfantent des fils et des filles. Multipliez là où vous êtes et ne diminuez pas. Recherchez la paix de la ville où je vous ai déporté et intercédez auprès de l'Éternel à sa faveur, parce que votre paix dépendra de la sienne. Donc, kosambela pour la ville oyo Nzambe amemi bino, ce n'est pas mauvais, parce que kimia na bino ezodépendre na ville wana. Lokola patriote, je souhaite la paix na est ya mboka na ngai, parce que kimia na ngai mpe ezodépendre na kimia na. Atako ezali prophétie biblique oyo esengeli arrive, mais ekoempêche na ngai nasambela te. Siko mpo nasambela na amour ya mboka, naza na besoin te ke il faut nakomela chef de l'État. C'est ça le mal. Bakonzi, soki bokozwa libakwa malamu ya kolanda, c'est ça le mal. Est ce que nga pasteur, il faut nakomela bourgmestre? Amour ekotindika nga, nayebi ke kimia na ngai ezodépendre na RDC. Soki est ya mboka na ngai eza malamu, nakolia pomme de terre, ekopesa nga santé ya malamu. Nakolia carotte ya Goma, ekopesa nga santé ya malamu. Nakolia makayabu, nakolia matungulu, baentreprise ekozala kuna. Bana oyo nazoteya liloba Nzambe bakozwa misala, bakopesa nga dîme. Naza na avantage. Eloko ekopuse nga ngai nasambela mpo na ville oyo ngai navandi, yango wana, c'est l'amour. Naza na ntina te président de la République, naza na mposa tosala prière mpo na nation. Vous êtes et voulez-vous investir à Kinshasa? Voulez-vous réjouir de vos business? L'opportunité à ne pas rater. Toronto City VIP à Maluku. Une des meilleurs endroits pour résider ou implanter votre business. À quelques minutes du fleuve Congo, le fleuve de nos ancêtres. Juste en face de la zone économique si spéciale qui est le quartier commercial et industriel de Maluku. Waouh! Non loin du centre de ville Maluku, un quartier en pleine expansion, à quelques mètres du Macadam. Toronto City vous propose un terrain de 20 mètres sur 20 avec des bornes cadastrales. Sur un site accessible, urbanisé, avec espace de jeu, espace vert, magasin, centre médical, marché, etc. Je vous appelle, venez nombreux et acheter. Donc, je voulais juste faire l'appel à nos frères de la diaspora, de partout où vous êtes, en Afrique, en Amérique, à l'Océanie, à l'Europe, en Asie, pour venir acheter les terrains que nous sommes juste en train de morceler. Vous allez bien voir qu'il y a des bornes, il y a même les travaux qui sont juste en train d'effectuer. Donc le terrain est bel et bien assuré. Il y a l'eau non loin de nous. Vous allez voir, derrière moi, c'est la régie des eaux. De l'autre côté, c'est le cité Vodacom. Le Vodacom. Et devant moi, c'est juste World Vision. Là où Vision Mondiale sont juste en dessous aussi, a un projet de construire les maisons pour ces travailleurs. Donc voilà, nous nous sommes ici à Maluku. C'est déjà un endroit habitable. Les quartiers, comme vous allez voir de l'autre côté, c'est déjà habitable. Il y a déjà les gens et c'est non loin parmi les autres cités que vous connaissez déjà. Donc je suis très fier de vous présenter ces produits qui n'est rien d'autre que, oui, nous achetons les voitures, nous achetons tout ce que nous pouvons avoir. Mais avoir une parcelle, c'est vraiment une très bonne chose. Pour tout contact, contactez Willy Mafuta au +1 90 57 30 15 40. Toronto City, waouh, les quatre qui nous réservent l'avenir de demain. Vive le Congo, vive Kinshasa. Mpona nation ezosenga boye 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 boye, tosangisa, tosensibilize bato, bakonzi na nga, président na ngai Fatshi, premier ministre na nga Sama Lukondo, ozwi baministre nyonso, bagouverneur, banani. Est ce que nzela wana baleli yango? Kabila mbongo babandi na Mobutu, balie mbongo, balieli Kabila, balia mpe bino. Bofungola misu te, surtout président otangaka Bible, makambo oyo to ekomama. Ndede yo oluka mwa conférence, bapasteur baolanda yo. Te, solo pasteur teya, lakisa bato le royaume des cieux est proche. Kolakisa bango Congo te, kolakisa bango États-Unis te, kolakisa bango Belgique te, lakisa bango ke le royaume des cieux est proche. Bapambwama, basala misala, bakoyela odime salaire oyo ya yo Nzambe apesi yo. Eza kokende kotoke baporte ya bakonzi te. Salaire na yo, badime bana Nzambe bazomema, les offrandes oyo bana Nzambe bazomema, baaction de grâce Nzambe apesi yo, se contacte nango. Soki eza moke, opesi Nzambe lokumu. Soki mpe eza ebele, pesa Nzambe lokumu. Oyo wana ya kosala mwa eloko moko boye, tokomela bourgmestre, toki toorganize prière moko mpona ekolo wana. Soki otanga bourgmestre koyoka ekolo ekozosenga combien mpo tosanza? Non, mon frère, soki oza mwana Nzambe na biso na yo, okosauve Congo na prière na yo. Soki Nzambe aexauce yo na chambre, oza mpe na ntina otire gloire na yango te, parce que la gloire ekorevenir na Seigneur Jésus Christ. Ok. Merci vraiment. Pardon, nasisa parti. Parti oyo nazoba ke bato bazwa confusion te. J'accepte la prière, mais ya baforme oyo bato bazosala te. Ozo comprendre? Parce que même version tozi kotanga, nayebi ke bato baza na connaissance approfondie ya parole baza. En réalité, elobelaka Congo te. Version bato mingi basalelaka yango elobelaka Congo te, ezolobela Israel bazali na déportation na Babylone. Et puis Nzambe azobande na Israel basambela mpo na ville wana, mpo kimia na bango moi te abesika na memi bino na déportation. C'est-à-dire awa ezali royaume ya Juda, bazali na déportation na Babylone, nde azoba bosambela mpo kimia na bino ezodépendre kuna. Mais lokola eza écriture, tokozwa mpe instruction na kati na yango. Biso mpe awa na Congo toza bapaya. Oui, na nzoto naza Congolais, mais spirituellement naza mopaya. Mboka na ngai eza Congo te, mboka na ngai c'est le royaume des cieux oyo nazozela. Mais en attendant nakota na royaume des cieux, nzoto eza mpe na posa kimia. Soki Congo guerre eza te, kimia mpe ekozala. Oloki ndenge alobi: botonga, bolona, bobalisa, tout ça c'est la bénédiction. Babiloko nyonso ekosalama ntango kimia ezali. Yango il faut nasambela. Ngai nasambelaka mpo na mboka na ngai, naza na besoin te mpo nasambela yango il faut nasonne trompette. Chef de l'État. Non, processus wana nde d'ailleurs wana ekomi kosuye na prière, parce que prière wana ekomi kosama na motif impur, eza na motif pur te. Prophétie biblique esengeli kokisama, mais esengeli mpe tosambela. Mosusu akotunanga: ah, mais eloko déjà ekoarrive, pourquoi kosambela? Ndenge nayebisa yo ke Jésus Christ, pourquoi Yesu amati na Gethsemane asambelaki? Ye ayebi kazokufa, mais asambeli mpe. Écriture ezoloba ke Nzambe aexauçaki ye à cause ya piété. Ya prière te. Te, à cause ya piété na ye, Nzambe exaucaki ye. C'est prière wana Nzambe exaucaki, mais Jésus Christ akufi. Et puis ye moko ayebaki, parce que ntango atomboli coupe, alobi ke toutefois volonté na yo esalama, mais ya ngai te. Ozo comprendre? Volonté ya Nzambe ezalaki ke akufa, mais ayebaki ka kokufa na ye. Nazalisa badisciple na ye, nazoke na Jérusalem, akokanganga, esengeli Messi asouffrir, mais le troisième jour akosala nini? Akosekwa. Malgré ayebaki yango, akika kosambela. Ndenge moko mpe, atako toyebi ke guerre na Goma, Rwanda koagresse biso esi ekomama, Ukraine, Russie ekomama. Omoni ke ezalaka makambo ya Kongo te, parce que Ukraine, Russie eza mpe nation contre nation. Ndenge moko mpe Rwanda contre RDC, Uganda contre RDC, eza nation contre nation. Babruit de guerre yango wana tozoyoka na Babudangana, na Baruchuru, tozoyoka, ce sont des prophéties bibliques, mais ekoempêche biso te tosambela. Ndenge Yesu ayebaki ke nakokufa, eyempêchaki Jésus te asambela. Et puis écriture na hébreu eza koconfirme que Jésus, ah, c'est comme si Nzambe aexaucaki ye te, mais Nzambe aexaucaki ye par la résurrection. Nayebi ke ntango kosambela, atako guerre wana eza mpona korépondre ndenge nini Nzambe azoyoka te. Te, bango baosambela na solo, Nzambe azoyoka bango. Nzambe azoyoka bango. Elingi koloba te ke lokola guerre ezocontinue ke Nzambe azoyoka te. Azoyoka. Eza na temps oyo Nzambe abongisi pour que Congo ntango mosusu lobi kimia ekozala. Ok, voilà, merci vraiment l'homme de Dieu, le pasteur Emmanuel. Nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. Mot de la fin, message nous met le peuple de Dieu en ce moment. Le numéro de téléphone par rapport à notre Non, peuple de Dieu, beaucoup de charlatans, beaucoup de TV, c'est-à-dire bamikuti, bakoti, baprophétie, oyo nazomona na Est, ekocontredire prophétie biblique te, oyo ezali oyo Jésus Christ. Bon, na Yesu, na bato oyo bazwa okoyoka nani, eza baprophétie biblique. Problème ezali yo ntango ozomona guerre, Rwanda attaqué biso, Russie attaqué Ukraine, mwana Nzambe, yo ozwango comme elembo kala te Yesu azoya. Prépare avenir na yo, c'est-à-dire vie éternelle na yo. Okoprépare un combat na crainte de Dieu, kotambola na sanctification, kozwa profondeur ya parole de Dieu, c'est que la connaissance approfondie ya parole de Dieu, yango nde ekobatela yo de sorte que lobi omona Nzambe. Yango moni ntango Jésus ava pano opesa basi na bi que personne ne vous séduise. Bamoment oyo bato ebele bakotombwama, ngai naza prophète, ngai naza boye, moto aséduire bino te. Mpo na bino ce sont des signes oyo ezolakisaka ekoya na ye ebandi kokóma pene. Message mosusu ezali na bakonzi ya mboka na biso: bokeba na baescroc. Wana mpena nazolance yango, bokeba na baescroc. Bakoya, tolingi toorganize boye, tozwa tata Rafael, tosala. Ce sont des escrocs. Bolingo ya mboka ekotinda nga nasambela, même na chambre na nga, même na nzela. Nakoki mpe kose déplacer, nake na zamba moko sans ke natya caméra, mpe nabandi kosambela mpona yango. Soki omoni moto atie caméra, azipi drapeau, abandi kosambela, nazosambela mpona mboka, azoluka atire attention ya bakonzi. Suka eza molimo ya cupidité, lokoso ya mbongo. Naopesa exemple moko: amataki na ngomba, atie bacaméra, asambela mpona coronavirus. Oui, nayebi. Ozobanga otanga kombo ne? Oh non, allez, pasteur Walesa. Voilà. Ozobanga bwana. Atambola même ntina potopoto. Oui, le pasteur Walesa. Atie caméra. Covid esila wana kuta ezalaki na première vague, rien. Tokoti deuxième, tokoti troisième, e lelo nazoyebi biso boye eza lisusu seulement kaka po tomesani déjà nango, tokobanga yango lisusu te. Covid eza ya Europe déjà, Covid ezofrappe makasi na Chine, Covid ezali. Ngai naza na frère moko bato tia en quarantaine na Chine. Ezali esili te, mpe selon les scientifiques ke eza eloko faut tovanda na, donc Covid esili nango te. Ok, voilà. Prière wana eke wapi? Voilà, ye mo. Otiaki caméra, mais moto ndenge wana azokontinue kopesa baprophétie, bato bakokwana na ye kaka. Bon, Nzambe alobaki akotinda esprit ya écartement. Mpo bamisu bakwaka na mensonge. Ok, numéro ya téléphone rapidement, l'homme de Dieu. Plus 243 89 14 750 18. Plus 243 89 14 750 18. Osepeli na mateya, vraiment kota na chaîne na biso YouTube, Pasteur Emmanuel Tumba TV. Betango kaka Pasteur Emmanuel Tumba TV. Osabone kuna, okokuta baprédication, okokuta baprière, okokuta mpe baémission mosusu oyo ekoki koédifie yo. Pasteur wana, kata yango Pasteur Emmanuel Tumba TV. Église, ça se trouve où? Église, toza na Kingasani ya Suka, toza na Kingasani ya Suka, avenue Nkoli numéro 7. Kingasani ya Suka, avenue Nkoli numéro 7, non loin na boulevard Lumumba. Donc bao bazouta kota ngambo aéroport, okokita na arrêt babengi arrêt Ndolo. En face na arrêt Ndolo, Koli eza wana. Bao bazouta côté ya Njili, okokita ata na maison communale, 300 km et pardon, 300 mètres, omemona avenue Nkoli, kaka le long ya boulevard. Ok, voilà. Nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. C'était votre humble serviteur Dadi Moukwaya. Je dis un grand merci à toute l'équipe de Nazareth. Je dis un grand merci à mon PDG, la servante de Mamat Fanny Mora, pour la confiance au PCMA. De toujours dans la émission. Bafa Bafa, Bachala Bachala, Vita Mikolo. On se retrouve à la prochaine. Bye bye. Merci, pasteur. Merci. Vous êtes et voulez-vous investir à Kinshasa? Voulez-vous réjouir de vos business? L'opportunité à ne pas rater. Toronto City VIP à Maluku. Une des meilleurs endroits pour résider ou implanter votre business. À quelques minutes du fleuve Congo, le fleuve de nos ancêtres. Juste en face de la zone économique si spéciale qui est le quartier commercial et industriel de Maluku. Waouh! Non loin du centre de ville Maluku, un quartier en pleine expansion, à quelques mètres du Macadam. Toronto City vous propose un terrain de 20 mètres sur 20 avec des bornes cadastrales. Sur un site accessible, urbanisé, avec espace de jeu, espace vert, magasin, centre médical, marché, etc. Je vous appelle, venez nombreux et acheter. Donc, je voulais juste faire l'appel à nos frères de la diaspora, de partout où vous êtes, en Afrique, en Amérique, à l'Océanie, à l'Europe, en Asie, pour venir acheter les terrains que nous sommes juste en train de morceler. Vous allez bien voir qu'il y a des bornes, il y a même les travaux qui sont juste en train d'effectuer. Donc le terrain est bel et bien assuré. Il y a l'eau non loin de nous. Vous allez voir, derrière moi, c'est la régie des eaux. De l'autre côté, c'est le cité Vodacom. Le Vodacom. Et devant moi, c'est juste World Vision. Là où Vision Mondiale sont juste en dessous aussi, a un projet de construire les maisons pour ces travailleurs. Donc voilà, nous nous sommes ici à Maluku. C'est déjà un endroit habitable. Et les quartiers, comme vous allez voir de l'autre côté, c'est déjà habitable. Il y a déjà les gens et c'est non loin parmi les autres cités que vous connaissez déjà. Donc je suis très fier de vous présenter ces produits qui n'est rien d'autre que, oui, nous achetons les voitures, nous achetons tout ce que nous pouvons avoir. Mais avoir une parcelle, c'est vraiment une très bonne chose. Pour tout contact, contactez Willy Mafuta au +1 90 57 30 15 40. Toronto City, waouh, les quatre qui nous réservent l'avenir de demain. Vive le Congo, vive Kinshasa. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana.